Kombo na yo zalokomo elika na basantu konsi na libota na bayuda papa na se konzambe na bamoy yawe moko takukani na yo ozali nzambe ozalaki ozali mpe okozala obongwanaka te lokuma sanjoli ezonga epai na yo au nom de Jésus-Christ. Dieu le Dieu de paix, Dieu le Dieu d'amour, le Seigneur des Seigneurs. Avec toi nous faisons des exploits grâce aux ennemis. Mimonisa nzambe na nguya, mimonisa nzambe na bule, mimonisa elonga na basanto. Oya kukaina yo nani nzambe na nguya, oya kukaina yo nani nzambe na kembo. Dieu le Dieu de mon salut, Dieu le Dieu de mon salut. Au nom de Jésus-Christ. Merci Seigneur Jésus. Merci Seigneur Jésus. Amen. Napesi biso mbote na kombo na Yesu Kristo. Tikete ngolu na ensemble pour l'année 2018 ezali na biso nyonso na kombo na Yesu. Toko tema pona kotanga makomi tuzali na Genèse chapitre 49. Genèse 49. Tokotanga d'abord verset 1er. Sima tokokende bongo na verset mosusu na accès bongo tokoyeba na kolimbola. Tozali na Genèse 49. Oui. Na kombo na Yesu Masia. Amen. Jacob appela ses fils et dit: Yakobo abengaki bana ye pa alobi: assemblez-vous, bosangana, et je vous annoncerai ce qui vous arrivera dans la suite de temps. nakoyebisa bino oyo koya na nsima na ntango. Amen. Totangi lisusu verset 29. Verset 29. Puis il leur donna cet ordre: Na nsima apesi bango ndingisa oyo: je vais être recueilli auprès de mon peuple. nakozwama nakomemama epai na libota na ngai. Enterrez-moi avec mes pères dans la caverne qui est au champ d'Ephron et le Hessien. Bokunda ngai elo esika moko na batata na ngai na kati na libanga oyo ezali pene ya elanga ya Etien. Dans la caverne des champs de Macpéla, kuna na libanga ya Makpela vis-à-vis de Mamré, etalani na Mamre dans le pays de Canaan. na mboka na Kana. C'est le champ qu'Abraham a acheté d'Ephron. Ezali nde elanga oyo Abraham asombaki epai na Efron oyo azali Etien. Comme propriété sépulcrale. Asomba yango po ezali esika oyo ya kokunda lokola nkunda. Là on a enterré Abraham et Sarah. Kuna balonaki to mpe bakundaki Abrahama mpe Sara mwasi na ye. Là on a enterré Isaac et Rebecca. Kuna bayebaki na kokunda Isaki mpe Rebeka mwasi na ye. Et là j'ai enterré Léa. Mpe kuna nayebaki kokunda Lea. Le champ et la caverne qui s'y trouvent ont été achetés des fils de Heth. Bongo na kati na libanga wana mpe na elanga wana tosombaki mabele wana epai ya Heth, libota Heth. Lorsque Jacob eut achevé de donner ses ordres à ses fils, Tango Yakobo asisi kopesa mibeko epai na bana na ye, il retira ses pieds dans le lit. azongisaki makolo na mbeto, Il expira akufaki et fut recueilli auprès de son peuple. mpe amemamaki epai na libota na ye. Amen. Amen. Tovandi na kombo na Yesu. Tokofungwa lisusu babuku na biso na mokanda ya 1 Corinthiens chapitre 15. 1 Corinthiens 15. Po makambo oyo totangi yango na Ancien Testament emonana mpe ezwa nzoto na Nouveau Testament. Tozali na verset 51. Amen. Voici, je vous dis un mystère. Tala nazali koyebisa bino libombami, banso tokokufa te, Mais tous nous serons changés. kasi banso tokobongwana En un instant, na mwa ngonga, en un clin d'œil,
na kobwita ya liso à la dernière trompette. na kelelo ya suka. La trompette sonnera et les morts ressusciteront incorruptibles et nous serons changés. Bongo na kelelo ekobeta bakwei bakosekwa balati nzoto oyo ekufaka te mpe biso bao totikali tokobongwana. Car il fut que ce corps corruptible revêt l'incorruptibilité. Po ete esengeli ete nzoto oyo ebebaka elata oyo ekobebaka te, Et que ce corps mortel revêt l'immortalité. bongo nzoto oyo ekufaka elata kozanga kokufa. Lorsque ce corps corruptible aura revêtu l'incorruptibilité, bongo soki nzoto oyo elati eloko esaka ete ebeba te, et que ce corps mortel aura revêtu l'immortalité, mpe nzoto ekufaka elati kozanga kokufa, alors s'accomplira la parole qui est écrite. bongo ekokokisama lilobo ekomamaki ete La mort a été engloutie dans la victoire. kufa emelami kati na elonga. Ô mort, où est ta victoire? O kufa elonga na yo ezali wapi? Ô mort, où est ton aiguillon? O kufa wapi likonga na yo? Amen. Amen. Nzambe apambola makomi oyo. Amen. Ya solo ndeko tolingi kotalisa biso ete mikolo oyo ezali mikolo ya suka, tozali kobelema na ngonga ya suka. Esengeli toteya makambo oyo mpona bana na Nzambe bazala averti. Bien-aimé dans le Seigneur, boyokaki balobi to boyokaki batangaki na mokanda esantu oyebisa biso ete mokili ekowumela kaka te kozalaka mokili ezali na suka na yango. Moto akobotamaka akokolaka mpe na nsima nango anuni mpe akufi. Bongo soki moto azali kokufa, biloko nyonso mpe oyo etikali oyo nyonso ekelami eza na suka na yango. Eloko nyonso oyo ebandaki eza na suka na yango. Mokili oyo ebandaki po liboso mokili ezalaki te, Nzambe aye kozwa likanisi ya kosala kokela mokili. Akeli yango mpa amoni suka na ya mokili. Ntango Nzambe abandi mosala ya kokela, amonaki mpe suka ya mosala wana. Yango babengaka ye alpha et omega. C'est-à-dire ayebi ebandeli ya mokili, ayebi suka na yango. Ayebi ebandeli na yo mutu, ayebi suka na yo. Ayebi ebandeli ya likambo songolo pakala mpe ayebi suka na yango. Nzambe asutukaka eloko te. Eloko nyonso eza kosalama Nzambe ayebi yango. Mokili mpe bao baza na bwanya basutukaka eloko te. Po ete Salomo akomaki na bwanya na ye, abi il n'y a pas de nouveau sous le soleil. Na se na mwese eloko asika eza te. Nyonso oyo bomoni lelo ezalaki deja. Namoni bana lelo baza kokata suki, baza kotika ebele awa, bao bakanisi eza mode ya sika ebimi, nzoka nde ezalaka deja, eza ya sika te. Omoni bato lelo bakomi kolata pantalon mikeleke te langweta ekangi nzoto tina se kuna, bakanisi eza ya sika, ezalaka deja, eza ya sika te. Bato babande kolata bazwi baponte, bakomisi yango mukie, bamususu eleki, mususu eye ekomi olati boponte ya munene, ezalaki. Tobande kolata bapantalon totomboli tina tolo, ezalaki. Lelo komi pantalon ifo okitiango na souffle okiti tina se, ezalaki deja. Eza makambo ya sika te. Makambo bomoni ezalaki. Mpona kotesa biso ke likambo nyonso oyo ezali komonana lelo esutukisa biso te, ebangisa biso te, emema biso te, po ezalaka deja ya sika na mokili ezali te. Molingami kati na nkolo, Yesu Kristo ayebisaki bango bato na eleko ya ye. Abi bato baza kotuna ye, bayekolo bapusani pene kotuna ye. Babitala bandako kitoko. Ndako oyo atuka bato batongaki bayebi kosala. Yesu ayebisi bango abi tina te. Eloko moko te kotika libanga likolo na libanga. Bandako bozomona oyo ekobeba. Mokili oyo ekomi na suka na yango, ekomi
kotambola ezali kotambola kwiti lokola moto na kwiti mokili ekomi kotambola lokola moto na kwiti akotambola akotatabala mokili ekomi kobeba bipai na bipai ekomi baérosion tobandie kotala tozomona baérosion na baprovince omoni pa mabele ekatani libulu esalami mabele ekatani libulu esalami tozongi na kapitale tokomona susu mpe ala na kapitale mabele eza kokatana mabulu eza kosalema ebiso kanseki ala na mboka na kapitale mpe ezali tokanseki ala na biso ya kisasa na bapoto ezali bainondation mai eza kobima mpe yango nzambe atia ndelo mai ezala epai yango ezali me mai etomboki eza kobima eza kokotela bato eza kopanza bandako mipepe eza kokwesa banzete koboma bato moto azokoka su komaîtrise environnement na ye te moto azokoka su komaîtrise mokili te deja moto aperdaki maîtrise ya mokili na jardin d'Eden mpo moto azalaki soki alamuki na ntongo abengi ndekendeka ye abengi nyama lion nyama nyonso ezotosa ye me mokolo moto asalaki masumu autorité oyo ezalaki likolo eza osalaka banyama batosa ye elongwe amikuti bolumbu akomi kobombama nyama mpe abandi komona amoneli ye moto akomi kobanga akomi kobanga na moseleke te moto ezobanga na pese ye wana pese kutu monene mwa biloko mike mosusu ezali ezotambola obidi nyata yango boma yango omoni mutu munene mutu aza mayele na nini azobanga konyata eloko wana ya moke mutu akomi somo mutu aperte autorité na ye ezaki boye te nde nzambe akana ye makambo me ekosalema ntango mutu asumuki ti lelo ntango mutu asumukaka amimonaka deja akomi eloko pamba amimonaka akomi eloko pamba azaka su na makasi te azaka su na nguya te lisumu yango nde eza mboto to nkona oyo ememaka liwa ndo moi na suka bazoloba nkona wana nkolo apoto mpona azoloba na suka nkona alobi yesu na ntango oyo ezali koya oyo tozongo tolobela awa akotuna nkona wana mort où est ton aiguillon mort où est ta force tozali kokende mpo lelo liwa ekomi na makasi eza na mutu moko te oyo akoki koloba ke ya koleka na liwa te mais malgré cela apotre poto aza koyebisa biso ke tokufa biso nyonso te alléluia mes frères nous ne mourrons pas tous mais mona simba makambo nyonso wana ndenge nayebisa biso ke makambo oyo nzambe aza alpha mpe omega ayebaki yango deja alobeli yango na ndenge balolenge na lolenge me mpe tosimbi poso tolobi totanga na Genèse chapitre 1er chapitre 2 chapitre 3 tokomona mokili ndenge ebandi mpe na ndenge kosuka kaka na 3 verset na 3 chapitre 1 me nasimbi kuna te nasimbi na Genèse 49 donc suka ya livre alléluia suka ya livre wana ya Genèse mpona kolakisa biso ke na suka ya livre wana mpe nzambe azalaki koenvisage suka ya mokili oyo soki tobali na Genèse tomoni Adam aboti Abel akufi Adam aboti Seth mpona ne pas citer Caïn aboti Caïn mpe na bakitani na Caïn aye kobota Seth na nzela ya Seth Noé abimi oyebi oyo esalamaki na ntango ya Noé après Noé tokomi na eleko ya Babel tour de Babel dans chapitre 6 toleki wana nzambe atomboli Abraham dans chapitre 12 abimisi Abraham na Abraham tomoni Isaac na Isaac tomoni Jacob tomoni bana 12 ya Israël Ruben tina Joseph tina Benjamin alléluia ntango sikoyo Joseph
akendaki boyebi Joseph akendaki na Égypte akomi na Égypte makambo esalamaki ndenge esalamaki abengisi papa na ye Jacob na bandeko na ye mais Jacob ayaki na Égypte mpo nzala ezalaki na mokili mobimba Joseph batekaki akende na Égypte mpo bango bakatiki bateki mpo bandoto na ye ekokisama te nzoka bandoto eke ekokisama kuna na Égypte yango toyebisa ye biso soki omoni bato bazobundisa yo tika bango babundisa yo baza kopusha soki oza droite ligne na la volonté de Dieu soki oza kobanga nzambe otemi makolo mibale soki omoni bazobundisa yo baza kotindika yo kokende kenda ndenge baza komema yo tia elike na nzambe makambo nyonso nzambe alaka mpo na yo ekokisama na nzela ya makambo bazosala wana bango bayebaki teke so totindi ye na Égypte toteki ye bandoto ekokokisama lisusu te nzoka te ezalaki nzela mpo bandoto ekokisama me nzela ya pasi nzela ya esengo te mpo biso olingaka kaka tomona makambo nyonso ezotambola malamu makambo nyonso ezotambola malamu wana toyebi ke nzambe aza na biso te eza bongo te nzambe kozala na yo elingi koloba teke makambo nyonso etambola malamu nzambe alukaka aforme mutu mpo akalifie ye mpo na lipamboli oyo aza ntina ya kopesa ye nde amemaki Joseph asalaki eloko te aye mpe bandeko na ye amemi bango biloko me akomi kuna bakangi ye bazwi ye bateki ye tokendakendaki kuna mpe lisusu abandi bazwi bateki ye epai batekaki ya mibale abandi kosala mosala na ndako malamu mwasi akosele makambo bazwi ye batie na boloko mutu mosusu akolobaka aza moto alibakala aleluya abiboninga makila mabe boye nalongwa awa nazonga awa boye nalongwa awa nazonga awa boye ndenge moko na Paul ntango mpona bandi kosalela nzambe mpona nyoka mawa mabe babeta awa mabe bazongisa bomabe suka na suka mpona asengi abi akende bake osambisa bango epai ya César na masuwa epai ende batiaki bango na babwato oyo ya minene wana mpona na epoke na bango bazali na babwato oyo ezalaki na babengango nini bavoile batie bango na baniti kote mobande kokende bango baza baprisonnier bamema bango na Rome bakende kosambisa bango avant kaka bakóma na mboka wana basali boite ezindi bato babeti mpo nayebisaki bango deja abite bango ke non kobanga te nzambe azotalisa ke tokozinda me moto akokufa aza te akozala te nzambe akobatela biso nyonso bazindi bake babimi na mokili me malgré ça bato bazomiloba na babi me moto oyo akende awa baproblème akende awa moto aza moto ya baproblème polo oyo aza moto ya baproblème tala olie tokóma na biso malamu tozindi suna ebale azaka moto ya baproblème alleluya mpe bakendaki bakiti ekomaki na butu tala kaka bobeti mai ti biloko bima bopoli biloko nyonso epoli eloko ya kokauka eza te bilamba ya kokauka eza te ifo basala nini bapelisi moto bakangisi matiti bapelisi moto ntango moto epeli nzoka ya matiti oyo bakangisaki wana nyoka vipere nyoka mabe azalaki na kati ntango ayoki chaleur ya moto abandi koluka abima alleluya ntango ozolika abima mpo nakenda kozwa matiti mosusu baya kobakisa mpo moto ekufa te ntango azobakisa kaka matiti boye nyoka wana moto aza kosanga moto oyeyo akangi Paul na loboko mpona ntongo ya loboko boye vipere na baindigene bato ya mboka wana na bato oyo babi moto akokufa si omoni nyoka akangi ye boto akangi akoti bavene Paul l'homme de Dieu asekue ye na moto abangi te alobi mpe ata au nom de Jésus te alleluya au nom de Jésus obobaka kobangabanga wana esaka eloko te moto alobaka au nom de Jésus azali na bopikiliki yo ozoba au nom de Jésus akobangabanga wana esaka eloko te alors asekue ye awandi akwei na moto mpo mpona ayebi te aza moto ya promese ezaka te mpo toganga yango promese eza kati na biso promese ezotambola na biso ezokola mokili balobi le tigre ne crie pas sa tigritude mais il saute po
bayeba koza tigre boyebi nyama wana ti wana lokola léopard babi léopard ganga te ke o nga aza léopard nga aza tigre nasotaka te babi asotaka kaka donc oganga te ke aza tigre mais soki problème eyi bomoni asote babi tigre asote c'est-à-dire bokristo eza te biso tolobaka yango naza chrétien te yango moko elobaka egangaka yango moko promese eza na ye ndenge elobi ke nyoka kosala yo eloko te soko omela eloko mabe kosala eloko te sikoyo biloko mabe oyo tomelaka te oyo toyebaka te ke batiengi eloko mabe esaka biso eloko te oyo tomanifeste kobanga te epuis moyo koyeba ke namelaki eloko mabe eza te kaso bayebisi yo esalamelaka biso alleluya alors to bato bamoni ndenge wana bato baregete babi tata oyo aza mutu kaka ya makambo mabe aza mutu kaka ya seke bilakelo mabe aza mutu ya baproblème mutu ya libabe touti obika wana ebale abimi libanda wa wana ma bato bazali na bango api bana nyoka suye nyoka mabe aza kaka mutu mabe finalement akokufa seke bato wana baza koluka baboma ye bazali na raison ebi mosusu opesa bandoki raison bongo mwana nzambe asali mo elongo mabe omoni bato wana bazali na raison opesa bandoki raison or eza persécution tozoyeba te babi me babangi koyebisa ye babi boye akokufaka suka na ye toza mutu mabe suka okokufa akokufelaka te bavandi bo 5 minutes eleki akokufa te 10 minutes eleki akokufa te 20 minutes eleki dimutongo aza kaka po ndeni osava tozoyekola tozoyotola moto sava patabo il a dit vipere soki asui yo ndenge wana akangami yo boye bavende ekoti ekotaka vitese ebele ekendaka na motema parceke evene etambolaka na makila etamboli na makila na biso etambolaka ndeni makila etambolaka eke eleki na motema eke esopani na cerveau poi eye ekiti ezongi susu ezwi cour normal eye na motema emati eke na cerveau ntango ezotambola wana ntango ezokoma na motema ifo epike bamo motema empoisonne motema ekufi ntango ezosopa na cerveau empoisonne cerveau okufi yomona baso basui yo ifo bakatakata quelque part mpo makila wana ebima ntango makila wana bando zonga boye ebimisaka vene ti baya kochange langage babengo ozalaka te moto alibabe moto ya baproblème c'est un homme de Dieu en tout cas c'est un homme de Dieu alléluia tika bato bachange langage boatina na yo bato bachange langage ntango bamona baparsi eza kolandalanda yo bamaladi eza kolandalanda yo esili complètement nde bacomprendre ke babundisaki yo mais bakoki yo te puisque bible elobi ils vous feront la guerre mais ils ne vous vaincront jamais bitumba ezali bibe bitumba ekoya me bakolonga te bakoluka biso bablocage bakoluka biso kobloke biso parci parla abanyokoma bamona boye bamona bolozi pasi bazala bana bokono bazala na ya kolia te ya kolata te mais sukasuka bakochange langage nde omonaki bakei na joseph ti mpesi bakomisi ye finalement bazwi batie na boloko babokie na boloko nde akomi mokonzi mokonzi abimisi mayele na ye oyo nzambe apesaki ye abengisi bandeko na ye to bandeko ne bayeba ye komona ye baleli bafukami bazobanga bakanisi ya koboma bango bazosala bango mabe alleluya mais c'est un homme spirituel c'est pourquoi moi na bible ezoloba il faut kolimbisa bato bakosalelo mabe parce que eza bango te yesu kristo abondelaki abi papa limbisa bango po ete bayebi oyo baza kosala te masumu nyonso tosalaka eza biso te eza monguna natindikaka biso so osali lisumu sumu kutila lisumu fukama bondela senga bolimbisi po eza yo te alleluya joseph ayebisi bango abi te eza bino te nzambe nde asalaki ngai naya koprocede bino awa naya liboso na bino awa po ayebaki mikolo
oyo ya pasi ekoya na biso ndenge nzambe aza alfa omega ayeba ebanda mpe suka ya makambo nyonso ayebaki likambo oyo nde atindaki bino botindika ngai naya nakoma awa komisa nabongisa bino esika mpo bino boya baye tata na bango aye bakomi bango nyonso wana bafimisi nzambe tata na bango Jacob alingi akufa asangisi bana na ye ayebisi bango bana nga bosangana boya liboso na ngai bongo nsima nayebisa bino makambo oyo ekoya donc na place oyo totelemi awa totelemi mpona kolobela bino makambo oyo ekoya nsima na français baza kobenga yango eschatologie les choses à venir les choses les événements qui viendront par l'après ensuite c'est-à-dire mokili toza kotambola na mokili mais kokoma na ntango moko babengi yango lisusu les 7 grands événements du temps de la fin baévénement sambo makambo minene sambo oyo kosalama na suka ya mokili c'est ça eschatologie bazwi yango place wana mais nzoka nde yebisa bango makambo oyo koya après c'était quoi fala pambola bango alléluia mais na suka kopambola bango nde na sekle oyo totangi nde abandi koyebisa bango alobi nzambe yawe nayebi akovisite bino yawe akovisite bino na mboka ya Egypte akolongola bino awa na mboka oyo mpe akokendela bino na Kana kamala alobi parce que terre promise eza Kana mpo na biso eza lola alléluia biso tokende na Kana oyo ezali ate biso tokende na lola c'est ça toza na mokili mais Kana mpo na biso eza lola ayebisi bango alobi bokokende na Kana eza terre promise abi eleko yawe akoya kovisite bino awa bosala te parceke nga sika naza kokende kozonga epai korejoindre batata na ngai alleluya nazo rejoindre batata na ngai ayebisi bango nazo rejoindre batata na ngai seli azopesa bango elangage moko ya pete ndenge po toma mpo nazoloba soki mokristo akufi toma mpo alobi alali ok ake kopema azozela trompete wana ya suka oyo kobeta po aseko alors ayebisi bango ke nazolala elongo na bapapa na ngai nakozala rekei epai ya batata na ngai kala mingi te me bino mokolo nzambe akoki kovisite bino botika mikuwa na ngai awa te bozwa yango bokende na yango kino na terre promise na Kana epai nzambe akopesa bino mabele elaka ozomona moto azokufa aza kondimaki ye mbikuwa na ye kanda azoyebisa bango wana bakotikala mpe bakolongola yango azokroire ke yawe akoya kovisite bango bakoya bakozwa mikuwa na ye bakolongola yango me ye aza te bango bakolongola mikuwa na ye parceke ifa kufa bakunda ye me bakolitimola ye babimisi ye parceke misuni ekopola me mikuwa nde kotikala ifo bazwa mikuwa wana bakende nango wapi na kunda oyo tata na ye koko na ye Abraham asombaki na Makpela epai ya Etienne asombaki na kati ya caverne ekunda malamu esika oyo esengelaki bakunda ye Abraham akundamaki wana na mwasi na ye Sara bakundamaki wana c'est-à-dire le père de la foi tata ya kondima mikuwa na ye eza wana na mwasi na ye mikuwa eza wana Isaac papa ya Jacob azoloba abi papa na ngai Isaac nakundaki ye wana nakundi mpe mwasi na ye wana Rebeka mpe aye koyebisa bango alobi Leya nakunda ye wana akunda mpe Rachel wana
Mais il y a qui na Égypte pour la circonstance wana ya nzala. Bien aimé, tu es qui na mokili pour la circonstance pour nous avoir pas peu balekizela. Mokili eza ya biso te. Mais tout ça la mokili pas to kende. Pas nzamba bongisi biso. Lelo bati ba uberi kotea batu mokili. Kona tsaka batu mokili. Teni bakoza bien na mokili. Teni bakoza la batu lokola batu nyonso ya mokili. C'est vrai. Nous avons qu'il faut vivre bien, dignement. Nous avons la kolia. Même beaucoup de bichos allaient à Wate. Il faut tout travailler pour ne pas être toujours au Kenya. Pour ne pas être toujours au Kenya, pour ne pas être soukate. Ah, on a des ako beba. Nous avons des ako beba, mais nous avons kufa. Mais pour ne pas être toujours au Kenya, tokolata incorruptibilité, immortalité. Ah, nous avons la corruptibilité. C'est-à-dire nous autres qu'on se corrompt, qu'on bébissa, mais qu'on bébé, qu'on koufa. Nous avons la mortalité, c'est-à-dire nous autres liés à autant de biso mikolonioso. Mais kuna nous autres oye kundamaki et qu'on sait qu'on peut lata immortalité koufa lisusu et qu'on lata incorruptibilité pour ébé la lisusu et bébé la lisusu. On se retrouver au roi de un Corinthien. Bien-aimé dans le Seigneur, Jacob, assis sur le Sabango, Amatima Kola Metu, c'est moi mi à Kofi. On va tirer les lits Yahweh, à visiter Bissou. Après, on va visiter Bissou. Tout ça, Égypte, tout est. Ata bapesi biso bandako kitoko na Goshen. Mais toza ya Égypte te. Toza ya terre promise, toza ya Canaan. Bien-aimé dans le Seigneur, Joseph akufi atiki pe maloba. Ba kaka ndenge wana. Et puis lobi tina ile komosa botamaki, nande makambo salamaki, bakomi konyokola bango po Joseph akufaki. Alléluia. Bakomi konyokola bango. Finalement, et les grands hommes qui ont miracle en Égypte, c'est quoi pour Israël? Babi, attention, ton qui de beauté, et c'est ton kundola, ni quoi à Jacob, na Joseph, ou Joseph pratiquer même une ton kundola, ni quoi na bango, ton qui est nango, Abraham a somba, ma belle wana caverne, wana eza Abraham ta somba ka yango, a somba ka yango pa Etienne, eza ya biso. Bien aimé, il y a un endroit que Jésus qui a acheté à cause de ton sang. Il a donné son sang. Il a acheté ça pour nous. Pour que biso, tous à la wana et paye à la biso, tous à la local. Et c'est différent. Na makila oyo, na elanga oyo, basombaki. Alléluia. Alléluia. Bien-aimé dans le Seigneur, Simba était kokundola obaso kundola mikuwa ya Jacob pe baso kundola mikuwa ya Joseph elikoloba batu bakufaki na elikia bakolongwa wana bakufuka wana te bakufaki na elikia wana baza kolongola mikuwa na bango na si ya mabele baza komema yango ailleurs me baoyo baza komema yango bango bakufi te ozo comprendre nga bakufi te bazomema yango bango mpe bazolongwa wana bazokende na terre promise yango moni apôtre Paul azoloba na 1 Corinthien abindeko tikala libomba mimoko un mystère abi nous ne mourrons pas tous elikoloba nini elikoloba ke toza bakretien biso nyonso na mokili awa me bakretien mosusu bakolala alleluya bakolala noki bakokenda kolala alleluya par rapport à ba circonstance okoloba te ke bango baweli kokende bon tant pis
tant mieux. Mais bakokende moi avant balali. Yesu obi bakufite. Yango Yesu ebisaki bango abi Lazare wana kufite na okenda ola musaya zolala. C'est-à-dire Paul alobi bango balali. Mais bakoyoka trompette ya suka. Ba trompette eza nango. Au monde tozoteya tozobeta trompette pour que tout se préparer. To milengele. Mais trompette tozoloba oyo eza ya suka te. Eza ba trompette oyo eza ko mema biso na ba marche. Eza ko motiver ba marche na biso. Tokende boye, totika masumu, tosalela Nzambe, tokangama na Yesu, tolanda mutu te. Zana na elikia oyo abengi biso aza na bomoi, akufaka te, akosaka te. Oyo asali biso promesse akorealize. Toza kokende na mabele nelaka. Epai wapi mutu akufaka te. Epai wapi corruptibilité ezalaka te. Epai wapi mort, immortalité ezalaka te. Tomi lengele. Ça c'est ça la trompette aux orbettes. Alléluia. Topeti trompette lobby, le salut est individuel. Mutu même so bobote mapasa, lobby koza pour la mutu ye moko. Milengela kangama na Yesu. Salela Nzambe. Marquez ba point et pas ezokende. Oza amour riche et pas ezokende. Pambate babi misana biso kolanda biso. So tosaka misala mabe na kuku. Tosaka misala mabe. Misala mabe kotalisama. Mais so tosaka misala malamu. Tozoteya baninga. Tolakisa batu ke mokili komi na suka. Tolakisa batu ke Yesu aza koya. Tolakisa batu bomoi na seko. Tolakisa batu boboto. Tolakisa batu liloba na Nzambe. Nakasi tokongenga. Tokongenga. Même lokola soleil. Apôtre Paul alobi. Tokufa biso nyonso te. Bakretien musu tokunda bango c'est vrai. Mais balali. Mais tango son trompette ya suka ekobeta. Wana eza archange mutu akobeta yango. Alléluia. Eza mutu te. Archange akobeta trompette wana. Ba mort bao bakufa bakoyoka. Bakoyoka. Lokola Lazare akoya mungongo na nkolo Yesu Kristo. Lazare. Bango bakolali wana bakoyoka trompette. Nde mikwa ya Jacob. Mikwa ya nani oyo bazolamusa. C'est-à-dire bango tango bakosekwa apôtre Paul alobi bakolata bakosekwa. Bango bazalaki corrompu, c'est-à-dire quoi? Nzoto na bango ebebisamaki. Alléluia. Nzoto na bango ebebisamaki bakundaki bango. Mais tango bakosekwa mikwa na bango ekolata sioto mosusu oyo ekoki kokonaître corruption te. Mpe ekoki kobeba te. Bakolata corps oyo Yesu asekwaki nango. Yesu tango asekwaki asokaki na corps moko glorieux. Bakolata nzoto wana. Siko biso bato tikali, nous serons transformés. Toko changer. Toko koma eloko mosusu, c'est-à-dire nzoto na biso ekolongwa corruptibilité wana ekolongwa tolati incorruptibilité, c'est-à-dire kozanga kobebisama directement to se transformer et mortalité kokufa ekokweya pe tokolata directement immortalité tosangani na bango tokei biso nyonso likolo. C'est ce qu'on appelle résurrection des morts et enlèvement de l'église. Donc bien aimé, biloko mibale wana eza le premier événement, ezosala constituer le premier événement de 7 grands événements on a besoin de temps de la fin. Ekobanda nde wana. Ekobanda nde wana. C'est-à-dire que lelo ebeti mikuwa. Bao bakufaki balamuki. Mutu akomona bango te. Alléluia. Balamuki. Wana ekosala spirituellement. Et biso bato totikalaki. To se transformer. Mutu akomona nde to se transformer te. Tosangana bango. To s'enlever. C'est-à-dire que bato bamona biso tozomata bolikolo. Non. C'est-à-dire tolimwe. Abi, son de la trompette de Betty, en un clin d'œil. C'est-à-dire, au moins de tout le monde, de toujours le baboué. Hein? Mis na biso et beta rabeta. Mis na biso, muso mutmo de tika rabete le ningwiti. Kaso lali, on vous a tout le monde à lali, à tenir mis na lali, mis kakani. Mais ce qu'on fout, mis na yo, et ça à tout moment comme ça.
Mais ozo comprendre yango ndete. Parce que ça là yango mingi c'est automatique. Mais on comprend que beta kami ozo beta misu. Mais yeba na katangwa likambo. Omuso muta ça likambo a telemi omona beta misu. Alléluia. O telebi. Nana tu biloko saka biloko mais on beta misu loba na zoki mbongo saka. O to tuzaki bozaki nini na zoki biloko. Muto ko beta misu. Et comme il monana tango likambo. Alléluia. Mais sur likambo za to oyeba te. Alors tant trompette ko beta likambo le salami muto zala ko sola na yeso za mo pagano. Akobeta ka misu boto afungoli amoni yote. Muto za ka azali. Yemo pas comprendre mais tango nini alongwe parce que abeta ki misu. Alléluia. Abeti misu, c'est-à-dire kangi misu tango afungoli, c'est fini. Muto za ki liboso na ya limwe. Obeti miso fongoli bomoni chauffeur za kokumba bino za mo pagano alimwe mutu ke comme rendengo mais wapi chauffeur bozalaki na avion pilote za kokumba bino kwa za mo pagano bobeti miso fonga bo pilote za te boke wapi machiniste na train la même chose na bateau capitaine za kokumba bateau mo pagano oui, bon, petit misu mo pas fali mwe. Azate. Si on bino ba to boye ba botika la wana. C'est boza ba pagano nde mo na bango. Soit boza on va benga la vierge folle. Parce que il y avait 10 vierges. 5 bazalaki sages, 5 bazalaki folle. C'est une église de Tozao. Tozao là-bas, église ezali assemblée, il y a 10 vierges, 5 folles, 5 sages. Eri kolobanini. Eri koloba Tozao là-bas, Christo ya solo. O bandimela Yesu ko mokonzi po mobikisi na bango. Babongoli motema bazwi baptême, baza kobanga Nzambe, baza kotosa ye. So asali lisumu atubeli. Aza manjoli njonzo te. Aza mutu asongi songo tobo te. Azali moto aza kolanda nzela na Nzambe na bokebi. Asalelaka Nzambe, afutaka badimu na ye, afesaka pa ofrande na ye, pe mbongo ya misolo ba ofrande ya batu bakelela. Nyonso asalaka yango. Ataka batu na mawa, batu na pasi, ataka batu na hôpital, ataka batu na prison. Aza mutu alanda liloba na Nzambe. Aliment ndenge sengeli. Mais tozala ba mususu. Yaza mondimo ayebi mingi. Ayebi trop. Asaka o motema nelingi. Asa chrétien charnel. Mon Christ na mosuni. Yeba matelaka ete. Yeba ba mondelaka ete. Ya yebi o ya yebi. Alandako o ya yebi. Basongisaki na nzela te. Soko te ya tomboki abi mpo nini oteyi ngai. Nzoka toyebi te. Bango nde bakotikala. To bamona nani pilote alimwe. Bango nde bakokomprendre makambo ya poto za koloba na yango oyo. Me wana sikoyo so bozali na avion kote bokokende kokweya kaka bino. So bozalaki na bato kote bokokende kosukela kaka bino. So ozalaki mutuka akside kosalama na banzela. Bato mibale bazali na mbetu. Mama asambelaka na ye, papa mopagano, mama akei, papa atikali. Bamususu mpe mama papa asambelaka na ye, mama ewaso atikali, papa akei. Bana kaka nde tozalaka wana. Yo tozalaka yo frère, yo certes. Frère, sœur asali nini? Akei. Yo zaka frère, yo zaka sœur. Bako baza banene. Bakotikala. Ibe obe koza terrible.
moko etani bato babimi mutu abimi na coin abidi yo omoni mama nanga lekeo te te me nga nazolubima nazoluka mobali na ngai te nga nazoluka mwasi na ngai mama mimi abimaki awa ote nga nazoluka omoni mwana na ngai te omoni esenga awa te c'est-à-dire bato nyonso bapanzani bazoluka mutu azoluka bato babungi baaksida esalemi Saint-Esprit oyo ezali kozala tisalaka bato bazalaka tomona diable en personne te Saint-Esprit mpe ekei nde sikoyo place kokomona manifestation ya baesprit oyo omonaka ezaka esprit ekobima la bête qui monte de la mer et la bête qui monte de la terre faux prophète dans l'antéchrist le politique et la religion et bien la religion moko emataka makasi religion wana ekobanda mosala nango mpe politike ekobanda mosala nango makasi me bakobimisa baelima elima ekobima 666 ekobanda kose manifeste nde place wana bokomona bakopekisa avant moto asomba avant moto ateka avant moto ali amata avoyager akende wapi ifo azala na marke ya 666 marke wana ezala te ke na bible bakotyango na loboko to na nini mais marke wana ezala bongo te bamarke wana eza deja na ebandi deja mpo lelo oyo so oza na mbongo na yo osombi carte bancaire na banke okokende lelo opesa mbongo te olakisaka carte wana batieli yo carburant balakisi carte wana okota supermarché bapesi yo mbongo bakati apartir ya kuna donc ese bandija kosala babiloko nyonso tomona informatique oyo babiloko nyonso bato baza batelefone kaka boye babiloko onene kosalama na nzela ya babiloko kozala c'est pourquoi bible elobi soki bomoni abomination eye na esika esanto moto aza kotanga asala keba donc déjà makambo mabe komi kosalama lelo makambo ezalaki malamu komisa yango mabe makambo mabe eko malamu e yesu alobaki mpona kosilisa abipomboli yebake bokomi vraimen na ntango ya suka dernier indice oyo esamaki na sodome ekosalema mibali bando bana na mibali basi bando bana na basi soko moni dise eloko ya ndenge wana yebaka ke tokomi na suka za bakambo